alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumo propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété privée. Nazali na esengo ya koyeba ete bozali ebele liboso ya ba poste téléviseur na bino pona kolanda émission polele pona ekolo bandeko balandi ya émission polele pona ekolo na pesi bino mbote esika nyonso ezwami bino pe etika ete kimia nzambe tata eingela o mabota mabino bandeko balandi ya bana bilaka télévision. Merci encore une fois na bino o boza ko s'abonner mais en tout cas passe na motema ya océan pamba te boza ko partager be émission te pe boza ko liker te boza ko talate. Qu'est-ce qui ne va pas na bana bilaka na ebiete ya solo tumba ya mone laka ya kaka pasi mais kasi lokolo za na nzambe katana nulia wala tala émission partager yango tokende pe likolo. Merci na bino oyo pe na no s'abonner te na no boyebi pe chaîne na biso ya bana bilaka te. En tout cas nazali ko senga na bino ete bo s'abonner encore une fois massivement boko zalaka de cité lelo bandeko balandi tozali kolobela makamatali passeport tokolobela makamatali mobembo ya tata mokonzi wa ekolo na Angola oyo esali pasi pe mawa na banzi ete bandeko bolandi yango bipai na bipai yango pena toko sombiti na makanisi na biso na esika wala po ete tomi pesa na pole nini maoko leka la République démocratique du Congo. Encore une fois merci na bino bandeko la biso kasi yambo tokoba la likambo ya biso na pesi penda matondo mingi ekomela notre coordonnateur d'Acosta Mondele El Campo Dieu ne m'a jamais mona mobala le nzambe lokola maya komela. Merci encore une fois la Pape Dieu directeur recherche stratégique pour établir retraite vraiment toyebi ete nzambe azali katela biso tika ete puissance la kolo ezoyo mona na elaka. Merci encore une fois na notre parrain pasteur Didier Lompinga ya la gloire de l'Éternel o la benga Sango Mokonzi papa Sango Mokonzi ya yo yango wana ba pour remettre Angola no bondi ya botar de bono itra RMC ko comme la bino la reine queen maman d'Angola na mokita na Florencia Matondo Mido et pourquoi pas Aboule Padra Mokolo eloko oyo José Lomami le grand Zingankuvu tata da bolandanga la bokebi yako na bandeko baza kolela joyeux anniversaire na bandeko bazo festoyer yako lisusu na ba ope baza la bopito vraiment ils a participé mawa na famille ya papa Manzenza tolobi on est toujours ensemble bandeko balandi passeport affaire passeport ekiti na $99 toko sola la bandeko mususu parce que toko luka bango kaka soki ba pesi biso maboko passeport uta kala ezalaka na prix ya $99 wala donc ezalaka $100 la normal passeport ezalaka soki ba 80 mais pour obimisa passeport ya $100 ndekolanga okotambola tambola po ezala ba formalité ebele ya liboso il faut qu'il y ait na banque pour banque enregistré tala molongo pour ka kozwa formalité wana ya banque ya likambo kenda ka anero kota la bureau otiki dossier bakomi okei kuna bisike kokota po basala étude ya dossier na yo tambola kayaka ti e ya kokende kuna na affaire étrangère bongo babenga yo ke sa capture voyage leki moto malade ya kufi. Merci mingi la bandeko obozo sepe la passeport ekiti lundi toko kende toko salisa ndeko langa bilaka Félix etika bilaka ya mila pepe ya Félix libungu tulu Félix auta ekolo bala biso alobi armée zali ampiko ali na armée ampiko armée zali makasi armée tosakaye armée zali aye tango biso tokolo ba métissage na l'armée congolaise après avoir Angola na Tanzanie kofunda biso soki Zambie kofunda biso yewana na avion pilili akomi boyoki TV Angola elobi yango baza ko se manquer la République démocratique du Congo ce n'est pas Félix lui-même na biso pe
nani akopesa biso maboko toto na kotosa biso la makambo ya boya mokoti ya liboma bande ko baladi akei ko senga ba pesa ba soldat siko azo senga ba soldat ngasa guerre nana po ba soldat ngolais po ba kota awa cela veut dire toi la guerre na mikolo misako ya Félix amoni ete meli yo komeli Félix le babo solo ke ko senga ba soldat pourquoi po bango balobi ba ngolais batu balobi Olandi radio la bango Lorenzo a des problèmes le 11 si je ne me trompe pas le 11 décembre marche mon nene ko sala mukolo indépendance sa bango bangolais balingi ete pas faire souffrir bango sikoyo katisi na lombango polo ke le ko senga ye ba soldat na ye ba kita po ba epole ozo bunda contre nani tu veux le ko ta guerre awa pona nini ese biso to tindaki yo ozo mapona mia miibi biso to tindaki yo Félix o sala deal na ba Rwandais sikoyo ozo la posa ko bomba banani bato bakufa nzala bato baliaka te okesenga basoda angolais bakota awa sikoyo to basoda angolais bazokota po yo sikoyo biso tokoma soko travailler mais est-ce que vous comprenez makambo ezoleka sikoyo basoda angolais bana ko protéger Félix donc na mboka o moko bino bozokotisa biso kaka ba étranger po baya ba envahir mboka ba Rwanda na mto bimisi bango te ba Burundi na ba bimite ba Zambie na ba bimite alors sikoyo ko sola biso so ba angolais bakota po yo ko yeba manière ko bimisa bango ata bino moko eloko ni yango zo le kapela muto a Félix yango nyoso yo batele babeti baboko pa mais ça c'est quoi c'est ko tango bakambo ezo le ka fayulu tozo zela nini po opesa maloba na yo ya président Eli tokeka ko tweeter mais ça c'est un problème tango bino bozo zela Oto zela ya suka mais yazo ke le kokoti la biso suba lebele na kati ya République démocratique du Congo mama jawa assalamu alaikum na ba musulman ngai botala kama kambo ya boto zali awa Kabila le père akoti saki ba Rwanda ye na bangwa ba Rwanda ba dinda miawa et comme bazonga ba boy balobi fo pesa bango portion ya mabele o tozo kufela tozo lobela minyembwe toza kolobela ba uchuru tozali kolobela ba manono tozali kokende kuna ozowe akangi pe Tanganyika siko nano tosisi likambo wana te ye wala siko akimi mbangu akepa bangole po bangole pe baya bazwa pe portion pa laki bango abi Lorenzo soko tindelinga bangole ngala ko pesa yo diamant to cuivre to or ye moko diamant ngazala ngote code minier et pas Kabila ye moko ko kokota na siko biloko yake ko la kabangole soki batindi basoda angole de biso moko awa toza ben capable de mibali basate la Congo pa bunde la Congo il y a pas de soldats congolais donc il y a que des étrangers siko bozo mona Félix ye moko so bisabilo ke na armée oyo ezaka ka ba étranger donc lokola ko créer armée té à côté qui la fraude et c'est que les gars aide de Congo to saka aide sur aide ngopé et ça pour la congolais aide ngo ça pour nuire biso balamboka alors tala musala malamu asaeli biso ya ko kanga ka bana biso ya mibali lobi to zala ki victime à partir de 19h ba ko be nga mbangu bakangi neve nanga donc à quel côté ka moninga na 19h azwa bisi na re bakangi réseau bakangi ba soldat ba obenga eboika moto azala paquete azana le côté mais ba bengi eboika tobimi tokomi kuna lokola pe to solaka ba soldat mususu o baza pour mboka baza ko kama mais arrestation ya nini les policiers bazo kama moko azalaki la tokie na ye nde mokonzi na bango azoyebisa ngai alobi océan tozalaki na bango nga mpe nangaki nasala ngai nini marche oyo ndenge bakela kokanga bato wana soki patrouille alobi lolenge tomeli donc mokonzi oyo batieli bango wana amelisi bango na gene bameli agene batongoli na nsima yebisi bango bokende kozwela nga mbongo nde bokanga bikangakanga wana la police congolaise o baza censé kobatela biso na biloko na biso je dis na tieli boko langa likolo nzamba lo lazo kanga tozo soldat o ngaka sala patrouille mta ko betela solo
policier na lobi biso na makambala tozalaka te biso toza sansa kobate bilo biloko na bilo et preuve n'est pas ça qui intervention tokei moi passe yali misolo yali te tokei kopesa bango 15 000 francs congolais et puis na yebisi bilo na siat wana ya pudi wana mais et comme il a l'hôpital était ba para ba koya bipai na bipai donc et qu'on ramasser donc à partir de 17h bandeko nga osena eka ko bisa bilo bo benga bana na bilo bandeko na bilo surtout ba jeune garçon bo bisa bango ke 17h basala ndako 18h osana ya bolili ba kota po bango bazokanga kaka ba jeune garçon siko lokola bapesi bango ordre ya kokanga bango bato bapesi bango kokanga bakuluna bakokanga bakuluna te po bakuluna basalelaka bango siko bango bazokanga bana nde ya ndako po bilongi ya bakuluna eyebani siko bazokanga bana ya bato oyo baza normale po basala nini baintimide biso na kati ya Kinshasa po balobake mwana okoki kobima te tango biso tokele kotambola ba mama bayoka mofolu babatela bala bango baloba ete te na makambo ezosalama bala biso bakoki kobima te po tala ndenge baza kokangela biso bana na biso lobi la police a pudi ezwaki mbongo la ndenge kosakala te bon eza combien ba la police ba kozwa mbongo ba 15 000 ba 20 000 ba mama pe ba lolengi ba pesa ba 50 000 pour la ni ba libérer bala bon et puis balo bazokanga n'a rien à voir na ba musicien bazokanga bango musicien Thierry Migler na ebité Thierry Migler na beti mbela po lobi to benga ki numéro le kakite na okaki maoke un artiste bazo malmené ndenge na ba boki na ba busu to bengi numéro le kite je ne sais pas ce qui patron na Thierry Migler akendaki kobimisa artiste là alors les camarades pe mususu na lobaki ba artiste bazala ba carte té mais na mitu ya ba patron congolais pour la ni bozo faire nous ba musicien la bino bon c'est la ba carte d'artiste tant engagé musicien directement kende na culture art zole carte d'artiste lokola bilo bolingaka ba lox bolingaka ba tentire bolingaka ba tatouage bolingaka biloko matoyi mais c'est quoi moi la mobile wana bakangaki azana carte te azana mokanda te ozo prouver que le musicien mais c'est quoi boseli ba orchestre la bilo pourquoi c'est ça aussi le mal de musicien congolais maltraitance ya bandeko la bino moko bayembelaka bino yo moko okoka koyemba te c'est quoi lokola toyaki na mbongo te moyen lisusu ya kofutela ye ezalaki te mpo lokola azalaki na batatouage tentire ekomaki problème bandeko na ngai tala Congo bisika oyo Félix akomisi biso donc mboka ekomi na mofolu tokolia malamu te likambo moko ya malamu ekosalama te kini ezali poubele mbongo oyo ebima mpo ya kili bopeto mwana mobali oyo azwa yango akenda yango akoma kpo kini solo makambo ya malonge ya lite lotiliki ya malonge ya lite ndenge to aboma ezobima te donc beton na mai beton na lotiliki beton na nzela beton na bisika nyonso beton na bana ya bato bakanga bango sans intérêt wala musala ba police pe soldat la bile bokanga bikanga kanga na lingi mbongo ekota wala mokonzi ya bango lobi mbongo bande kolanga likamba Kongo ezali problème likambo ya Kongo ezali ngai na yo tango ngala bela ka bona eka ko bimisela bilo ba vérité mutu muso ko koloba te ezali te to sunga la po te to sisa likambo oyo bande kolanga to silisa likambo oyo politique ezali la makambo susu mais libération etali ngai na yo etali ba politiciens wala te parce que tous les politiciens ba ko libérer bisoté parce que bango baza déjà la ba signature baza déjà la ba garde-fou baza déjà bataille bango sur mesure. Un politicien a quoi que le cabor noté azali kobanga mais ngai na yo peuple to revendiquer ba droit aujourd'hui Macron azali boto a côté célébiso virus na makasi lelo au Congo ezala na coronavirus te mais Mouyembe a déjà annoncé que ba ko kotsa biso la bandako peuple congolais to tombuka to ndima yango te to kota la bandako te en tout cas to ça la face na Mouyembe po ba ko kanga biso la nini coronavirus réalité Mouyembe kelo kanga bana na yo bokanga na bana Félix boche bango na ndako biso te to ça ba bola moko ya solo ya bola biso to lukaka chaque jour pour la bala biso bolingi ba confiner biso na ndako po boya ko sala biso nini eloko ni ezo leka na mutu ya Congo yo finalement bongi ba envahir biso bo sala biso bakamu na butu biso to zala ko sutuka bosi bokangi biso na basoda ngolais bangole bino pe botika te botombuka kuna Lorenzo Pazo e moto biso pe awa tokotombuka ata ndenge bolingi bobuka biso bakolo tokondima te peuple congolais na fungoli bino miso soki toyoki kaka ke légèrement
nini na bango confinement totomboki yambala oyo zande ko beta bango tokotombuka te ya nini te ko beta bango ko sala makambo elongo bani pour la trop c'est trop coronavirus ya lia te tomoni mutu boko kufuna coronavirus a te pour ni bongi bo maltraiter peuple a déjà souffrant pourquoi bino po bozala bana bino bazo lia bien bazo lata bien bazo mela bazo sepela mais peuple a souffrir lobi boko kele na élection kaka peuple oyo aza souffrir ye mutu ba famille na bino si ça dépendait de la famille na bino boko zala ba président te vous blaguez avec le peuple congolais pourquoi hein est-ce que la famille na bino boko keta ba 100 na ba famille na bino boza ba 1000 atana ba entourage na bino to ba parti politique na bino vous avez 5 ou 1 million. Et ça peuple n'est pas de voter, mais pourquoi vous avez un peuple voilà té? N'a pas manifestation là, vous avez besoin d'un peuple là, bah yembe la bino, bah ganga pour kosa la peuple voilà. Mais peuple là les là dans peuple là les bazo kangaye ya pamba. Et là koni ni bino ba konzango ya Congo bezo loba. Si ça dépendait kalanga ba meeting ba konzwana et ko sala ka fiasco. Mais hélas, tous partager à vie mon côté. Ce que ça dépend de l'anga pa mon konza telemi boy, a bengi bino bo keite. À comprendre que le peuple a collé. À comprendre que basala makambo malongo bani. Boni biso bato kutu basala misolo, bato basa bien, mais baso revendiquer ba droit la bango, baso sala ba marche, basa ko bunda. Mais biso otolia kate comment tozo nga ko bunda te. Likambo baso kanga bana biso pamba mama ebe yuto telema, to tombuka ba papa to telema to tombuka. Bakani mona yo bimisi $50, mona na sala le côté. Bakani mona yo bimisi $20, mona sala le côté. Pona nini to pesa sebongo na bozoba ya bato ya la police. Mais le coup la congolais a l'embalaye a kobeta mwana ne bambata a kogangela mwana ye et ali pasipe mawa mais ngai na kolembate na kolembate na konganga ti mokolo nzambe akokita pona kosiko lekolo Congo nde mokolo wana nzamba zongi singai esika na ye lokola na ali kati letinda na ali kosala mosala ya bakuka na ali kosala mosala ya bakuka na ali sinzili pona kobeta kaso la molika mabela bete bilombela bande ko balandi na banzi na baliko kemoke la suka po ete lobaki la koyaka ko betela bilo mbele ya makambo oyo kasi bande ko langa ya mboto kabwana tolo bananu makambo oyo bande ko batelemi bipai na bipai na moni bato bagangi ko loba makambo ya Jean-Marc Kabunda bakeleki fete la bango oyo baliaka ya milimo ya bato ekufa oyo bazali ko tosa te yango te milimo ya bato bakufa na pasi me bino bolembongo boko tchola ba milimo wana pe bakela ko sepela la bango na kikwiti koloba ete FCC cache Maria Joanne Sili. OK. Na okipe mama Ifoku alobi ke ezali cadeau kitoko oyo Félix akopesa na ba peuple congolais. Ah nzambe yali mawa na ebite nzala bato bala bambo po mama Ifoku aki candidate présidentielle. Mais comment tu bimisa ki 100 000 balles na yo pour la candidate présidentielle on ko ma suna nzala ya bozoba boye ya ko kota la makambo yo mais moi je ne sais pas yango batango bakoma ka pendenge nini pour que le poster ya nini ya ba ko tinda yo bakabaka ne mbongo ya kalikamwi parce que ngai mutu aza censé ko kende sika la ça veut dire motone ko salade ba déclaration bongo ko sala yango te ezali flatteur vie au dépend de celui qui l'écoute mais bozo ko sala flatterie na mutu akonyo quoi. Si vraiment Félix Azaki président na Congo oyo akoke le senga aide na Angola kadoni akopesa bila malamu Jean-Marc Bamatia na mpunda la Rouberwa nazali kotuna na lobi Rouberwa azali awa la République démocratique du Congo. Est-ce que Félix akoka ngisa Rouberwa te Félix Rouberwa sambisi Félix asambisi na lolengeli pour Félix le calabar les bosso ya bato koloba ete moi je t'ai pas là nazalaki na fête la Belgique tango Rouberwa akei kosa la commune rurale impuissant ils ont impuissance Rouberwa sambisi balekisi Rouberwa kuna bato bangali balobi cho lelo Rouberwa zab na conseil des ministres ça la chaque vendredi Rouberwa kokota. Est-ce que Félix azala makasa ko benga la Rouberwa Félix azala makasa ko kanga Rouberwa te si Félix azala mobali ya solo oh bino bolobi ete bakabona cash la FCC abimisa papa langa azala boko abimisa di kapen
victoire ya liboso bokomona sur victoire abimisa di kapena boloko Félix si tu es un garçon bimisa nani na boloko bongala lobela yo papa di kapena bana ba ko luka yo pona nini toko kota na ba théâtre to lali sur Miniembwe Félix lali sur Miniembwe mwana mobali oyo bolole oyo azali wana nyarungabo Félix akangie bato ba balé wala bongi Félix bana kokanga bango parce que ndenge ni yo président ozala kité mutu boko azumbo kala yo azuma belé na yo bako nyoko peuple na yo bako finga yo moko ke boza censé ko fa na biso boza mibali te ba bandi na yo moko tata mokonzi wa ekolo le garant de la nation balobi yo po mobali te poso ko ki mobali mokangi boyisi ya ngabo yo kene koloba bangolais boyaka pe bolobi bakabwani to longwala ba distraction tozana eloko moko plan ya sortie ya crise ya li moko ezali ngai na yo to milengele poete to silisa likambo oyo bandeko totika komichana misapi totika komiliana na misapi na awande la chelo tono ezali bobele to bunde tumba to bunda toyokala basola mabeka totalisa bango ete toali basi pe mibali ya Congo tolongola bango na mboka la biso ko bandeko pona nini ye ekolo ya yo moko tokomi kokanza boyo tokoloba likambo pasi tika nzambe ya lola azana bilo kaka soki boala mato ya koyoka bo like be émission bo partager yango bo s'abonner encore une fois massivement merci na yo lipasa nga ino ya CNT live mikolo mileki mike ingete la bana mvuluzi Ali le moke monseigneur Lisu Yankolo agi mapendo wa bolingo babakisela o la reine en tout cas na lobi bisonyoso to bakisela ngobila Kinshasa afuta mbongo oyo yazwaki pambate makambo la Kinshasa yali kutambola malamu te Ernest Dilala ba recevoir nouvelle force tokuta na mikolo misali ko ya mon ami de tous les temps Juno Loswa quand ngai na lobi bye alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumo propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété